Manuela kitoko love na bango na John sampu ezongi. Manuela kitoko alakisi force ya beaute na ye. Manuela kitoko alakisi bolingo wana ye mutu amemaka yango. Manuela kitoko alakisi 36 ans na ye et makila na nzoto ezali nanu kosala kitoko. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Manuela kitoko anosaki biso kokabola ya ye na John. Ezalaki buzz te mais ezalaki realite. Alors troisième personne alaki na kati oui mwana mwasi oyo bomoni na ba video awuti kosala mobulu na ndako ya John Sampu. Donc John Sampu akomaki lisusu na likangu ndenge boyebeli ye azalaki na likangu mosusu wana oyo kaka etiaki mobulu na bolingo na bango. Alors Manuela kitoko na bolingo ya ye na John alakisaka fidelite bien sur akoki kozala na mwa occasion to aza nango te mais eloko moko te eza kolakisa Manuela azalaka infidèle na John. Alors John ye aza infidèle mais ki infidèle ya John ezali te po alinga kolula basi non ezali parce que akoki te tango mwasi aluli ye akoki ko supporter te amitiki pe akeyi. Elingi koloba boye mobali oyo Manuela aza na ye aza sapeur, aza courageux, azali travailleur mais cote kotia litoyi na muasi azali zero. Nayebi bokotuna comment ye mutu aza na Manuela azalaki na cherie na Belgique alangwe sikoyo pe muasi mususu atiki ye alangwe mais comment ozoloba ayebi kotia litoyi te Oui, c'est tout à fait normal. Parce que John modèle azali bogar saper, mi basi ebele ba interesaka na ye. Ye pe a interesaka na basi. Alors soki atiaka litoyi te na basi oyo ye a interesaka, eza te po aza na Manuela. Ezali nde po ayebi kotia litoyi te. Mais basi oyo bomoni babimaki na ye eza te ye mutu atiaki litoyi ezali basi wana batiaki ye nde litoyi meme soki batiaki litoyi ya maloba boye te mais balakisaki ye ba signal ebele oyo ye amonaki ke ndeko mwasi azokweyela nga Voir meme na kanisa ata abetaki kara tango mosusu mwana mwasi ayaki kosolisa ye to mwana mwasi atutaki ye to mwana mwasi alakisaki ye mukadi to asengaki ye pardon akanga ye soutien pe makambo ebele mbala moko John Sampu akueyi parce que bokokamwa mais eza realite. Alors alandaka Manuela pona ayebi kotia litoyi te? Non eza bongo te. Alandaka Manuela parce que Manuela apesaka ye eloko ya liboso bilengi. Manuela aza muasi kitoko wana tokoki ko douter na yango te. Manuela aza na elongi ya kitoko. Manuela aza na nzoto ya kitoko. Tout simplement Manuela azali mwasi kitoko pe elengi. Bien sur nanu na gouta ye te. Mais kolangwisa aza kolangwisa. John Sampu elakisi ayokaka bilengi. Est-ce que John Sampu na ba misusu wana ayokaki bilengi te? Bien sûr ayokaki bilengi mais ya ndambu. Parce que kuna pa ya Manuela alataka susu bottine te. Pa na bango alataka bottine. A part wana Manuela atiaka ye à l'aise. Manuela atiaka ye mal à l'aise te. Meme ata bazali ya koswana na Manuela, asentiraka kaka à l'aise. Mais ba makangu wana meme baza koseka, asentiraka mal à l'aise. Mais wana botuna ngai te. Ebongi botuna ye moko ako expliquer bino parce que ye mutu amonaka yango. Ngai soki nalobi yango parce que na detecte ye na musika. Psychologiquement. Alors John Sampu ndenge aza wana alela Manuela bien sur alela Manuela. Ye na Manuela nani alela muninga makasi? Bien sur bango mibale balelana. Mais Manuela azali oyo nde amenaka bolingo yango na maboko. Manuela aza na tina te akabola John Sampu na mutu mosusu. Surtout akabola ye na mwasi oyo aza plus jeune que ye. Meme aza vilaine, meme abota to abota te, Manuela akoki kolinga yango te. Manuela akoki kobeta kara moke soki ayoki John Sampu abimi na mwasi moko ya mokolo marque ya ba sœur na ye mosusu oyo ya mikolo oyo baza ya kokola ata a soupçonne akoki kobeta ba crise te akozala mwa calme ayeba yango ti akoseka John Mais soki John akweyi na maboko ya jeune neti oyo azalaki na Belgique, neti oyo awuti osala trouble sikoyo, nakanisa bomoni ye aza mwana moko kitoko, aza na makolo elenda, kati nango nga namoni te mais Manuela alobaki yango, ye moko pe mwana wana alobi meme nzela ya pamba bisika ezali eza eza ezali vraiment mais John mpo na nini akangami na wana te fo koyeba John à part kozala sapeur à part kozala courageux aza un homme honnête aza mutu moko alingaka vraiment kozala mal à l'aise te alingaka mwasi fo alengela ye lokola mama lokola grande sœur lokola petite sœur surtout ya preferaka lokola grande sœur to mama alors manuela kitoko alengelaka john sampu koleka nyonso wana oyo john aza koluka yango john ndenge aza wana ntango akweyili mutu akei ata a decide ke Manuela nga na ye esili ye akanisi nini d'avance toswanaki mikolo wana chaque mois koswanisa nga mais soki avandi na fille mosusu meme bazoseka meme baza kosepelisa nzoto meme baza kolia meme baza kobengana na telefone mais aza koloba non Manuela nde Manuela Manuela na nga Manuela mama ya 5 bana Manuela nde gout Mandue, Manuela nde bomoyi Mandu, Manuela nde makila na nga na mayi yango John akei na mwasi mosusu ya Belgique aye kokende na oyo mosusu afilmaki mais azongi na maboko ya Manuela Et puis Manuela apesaki ye condition ndenge ozozonga boye mwana mwasi wa natangaki ye te yo mpe otangi ye te mais bato bayebi oza na mwasi mosusu ekoyebana kaka yelanga video na ye John alobi non nasi natiki nazwi decision natiki Manuela alobi non boboyani nanu te yo otiki me ye ayebi te zwa ye bobima sikoyo. Ntango ozokosa kolata botine, filmele ngai ye ye. Nazwa ye mobimba mpo nayeba mpenza ke bosilani. John atali Manuela. Oh Manuela na nga. Manuela, tala nzoto. Tala beauté. Tala tendresse. Tala ndenge asalaka nga seduction. Tala ndenge asalaka nga bakala bakala mpo John atikala kozwa bakala te banda botama. Kaka bafimbu soko akimi classe to bafukumisaka ye na lopango soki aliaki nguba oyo batindaki ye akende kosomba na lipa. Mais Manuela aza kosala ye bakala. Lors John soki akanisi yango alobi te nakosala, azwa afilma mwana wana pe atindela Manuela avant akende. Manuela azwi yango atali Manuela aseki alobi non John aza kaka mwana mais eloko ya bien John aza na maboko na nga toujours naza toujours na puissance devant John eza pe bien ndenge nabikisi ye sikoyo Chantal akoyeba nga Chantal Bola akovivre nga tika nabongisa camera ndako ya sika ebongami alors d'avance nakosaki bango nazwi ndako ya sika naza kaka na meme ndako nachanzaki ba papier mpo mpenza nazwaki decision nga na John esili mais John alakisi lisusu preuve ya amour ke nga nazali nyonso ya ye Soki natindi John ayela nga ata mutu ya Chantal Bola akoya nango. Manuela aleki alobi abikisi abikisi John bokanisa te abikisi ye po John abengi ye abikisi alobi bongo parce que aza na esengo moko jamais azala nango a sentir puissance ya beauté na ye a sentir que John akangama na ye libela a sentir que basi nyonso wana ya ba jeune basi nyonso wana babota nanu te basi nyonso wana makolo kitoko nsima na kati pembe bois noir bois chocolat mais pamba pa na ye Manuela kitoko parce que aza na nyonso oyo John alukaka na ba oyo ezo zanga oyo John ayebaki te ye kaka Manuela mutu aza nango yango wana bomoni ke Manuela kitoko azali lisusu komene kote bolingo bolinga bolinga te aza komene bien sur aza ya kobala te mais aza komene parce que aza na mobali oyo alawuka ye na ndenge ya kosakana te mobali yango mpe mutu esalaka Mobali yango pe aza na beaute, mobali yango pe alataka kitoko, mobali yango pe afutaka loyer na ye, mobali yango pe aza na ba niongo ya ba facture te, mobali yango pe aza respecte na ba voisin, pe mobali yango avandaka na immeuble ya propre emonani na video ya mwasi wana oyo ye azwaki. Nasukisi awa, botikala malamu, ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya combat. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali Eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonnes ba fans nionso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato. Balingaka elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.